Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote, ngai wa bino Mama José. Na mesana tosololaka, na mesana topesanaka ba conseil, na mesana tozala elongo ensemble. Bino mpe bopesi, ngai mpe napesi. Oyo bomoni mabe bokomi ndenge wana, ndenge tokokende liboso. Apesi mbote na balandi na biso ya Congo Check Check, na papa Mutombo Sibu oyo azali mokonzi ya Check Check, oyo asaliki biso toyebana, oyo asaliki biso namonanaka na bandako na bino. Balandi na biso nyonso lokola ya Mushia Therese aza na Belgique, mama napesi yo mbote, nzambe na ngai azala nzambe na yo. Nakei mbangu, napesi mbote na oyo ya ngai mwana mama na ngai, mama Ebengoloni aza na Allemagne, précisément na Bonn. Vraiment mama napesi yo mbote, kimia na nzambe ezala na bana nyonso bakoko. En tout cas nzambe atala yo. Papa Mukanya Mukanya Dieudonné na Italie, napesi yo mbote. Na Londres, mama Hortense, femme sage qui bâtit sa maison, et mama Bengo, en tout cas napesi bino mbote nyonso. Lelo tozokutana boye na lisolo oyo balandi bakomi, balobi mama José yo olobaka mingi mingi, olobelaka biso ba mama, kaka biso ba mama toza boye, tozo respecter ba papa te, mais ba papa pe baza mabe. Yebake ba papa baza mabe makasi. Sujet na ngai eza ke ba papa oyo bakabaka te. Mama aleli, alobi eza na ba papa ebele bakabaka te. Okomona ata boza boye po papa afongola boye eloko boye pasi, papa wana akabaka te. Nga lobi natanga na mboka oyo avandi, aza na Suède. Alobi papa aye mobembo awa, alobi nasali bakoli ya epai na bango, nakoli ya epai na biso. Ntango papa akomi awa, ye pe ayebisi mama bokilo na yo akoya kotala yo. Mama bongami calculer yo soki bayebisi yo ke bokilo azoya, azalaka motu ya kopesa honneur, azalaka motu ya kosakana na ye te. Mama asali ka mwa eloko naza nango, asali nyonso reception malamu. Papa pe bayaka poto, bayaka batambolaka bango moko te, ezalaka na mwa cortège moko boye, baoyo kotoyo, baoyo kotoyo, baye mwa bato balie, azwi biloko mwana atindi apesi kote ya mbongo, apesi eloko te. Ayebisi mama, oh mama, nazokende kobimisa biloko na Matadi, ntango nakozonga mama tokoya komonana. Alie biloko wana, asimbi nzela akei. Ntango akei na mobembo na Matadi, na ndenge ateki biloko, na ndenge makambo nyonso esili, azoyebisaka ma, nakoya, nakoya. Atikali kokomela lisusu mama wana te, asimbi nzela akei. Alebi tour moko lisusu, papa aye koya lisusu wana, avandi na flat. Alobi o nakoya epai ya grande sœur ya mwasi na ye wana pe asali kaka bongo, o nakolia boye. Encore bazalaka na courage, bapesaka commande, osala moto antaba, osala kabe, biloko wana ezalaka cher awa bandeko. Osala ndakala, ndakala wana eza cher, ata biso awa toliaka yango te, omoni kaka eza mwa pasi. Ye apesipesi bacommande wana, ndunda ya boye, légume vert esala boye wana, abomi nzoto. Papa ye alie, basi bayebi yeke papa oyo kote ya mbongo azalaka matata. Alie lisusu, alobi te, nazali, naza na mutuka awa, ifo tana koteka, tokomonana nakopesa. Alobi mama José, papa asali kaka eloko wana na ndenge azongi, toloba boye te, nazalaki na mbongo boye te, nasalaki boye. Mikolo nyonso ye azalaka na ba makambo. Namoni ke eza na famille na ngai, nzoka ti na famille na ye pe kaka bongo. Mama ya mobali aye kobenga mwasi ya mwana ye, alobi mama kotika ngai te, mwana ngai oyo moyimi na ye eza ya banda bomwana, akabaka te, azalaki na ndako ata botie biloko boye, ye foka azela bosilisa baye kotiela ye ya ye biloko nyonso, aza komona kaka moke ya ye malamu abwaka ke kokabela motu mbongo, abimisaka kaka na wese, ata avandi na bato ata na biere omonaka alimwe boye, bato basi bayebi akeya poniponi, atie koto atie poto ndenge wana. Papa wana maboko makasi. Alobi mama Jose mpona maboko makasi ya boye, ngai nakovanda mobali ya boye te mikolo nyonso, soni kaka ngai napesa famille na ye mwa mbongo, napesa baoyo eloko kaka ngai, biso nyonso toza awa tozoluka. Mpo na nini ye akoki kozala na motema mabe ya niveau boye? Bandeko, motema mabe te, eza kokaba. Kokaba oyo balakisaka bato, kokaba oyo ezalaka don, kaka ndenge moto nyonso azalaka na don ya boyebi, don ya prophétie, don ya koteya, tout ça. Ndenge kokaba ezalaka, mutu mosusu azalaka na kokaba te. Même bana tozobota, tosengela bango Nzambe apesa bango kokaba. Eza na mwana mosusu, omoni kaka na bana, otala kaka bien, okomona mpo okabela moninga eloko oyo oloba na ngai boye, esala na ngai boye, akotinda moninga mpo aya apesa eloko nyonso wana. Eza faute na biso baparent. Ntango toza na bana, tolakisa bango kokaba, kolakisa bana partage. Yo soki oza na oyo, epesa mpe oyo, kabela oyo, tya biloko mpe ere moko ensemble, bana nyonso balie. Oyo akoboyo, bopimeli ye. Mwana wana na moke na moke okomona azolongola kokaba, akomi, alongoli moyimi, akomi mobali moko akabaka. Tomonaka basi nde mingimingi bazalaka miyimi, mais tozoya kotala na bapapa mpe miyimi baza ebele. Ye soki aza na mwasi ata na poto wana, basemeki ata mokolo moko omonaka ye semeki eh, eh. Ye azalaka kuna te, abengaka mpe te. Yo kobengaka ndeko na ye, busemeki eza kaka awa na Kinshasa. Soki baye, soki azongi na mboka na bino wana, busemeki ezalaka te. Mama bokilo kaka soki aye wana, akoloba: "Mama, elambelanga fumbo wana, otyelanga mabaku." Mama wana akobuka nzoto na ye, alambi fumbo wana kitoko, asali nyonso, aye na cortège na ye wana, balie. Ntango akei, bato bakanisi kaka atikeli mama. Okoki kobetisa mama bato mbasu, mais otikeli ye eloko te na moyimi na yo wana. Bato yambi bato ya poto awa, ezalaka bongo. Omoni kaka ye bato ya poto ye batikeli ya mbongo, nzoko otiki eloko te, otiki kaka bapromesse na yo wana. O ntango nazobima, nakoya boye, tomona niti combo na combo, combo na combo wana, obengaka pe te. Bakomi kobenga ye sone, oyambaka te. Boyebi kosala baje na baappareil nyonso, kotya banimero ya bato na liste noire. Ndenge toyokaka, akoki kobenga yoko, yo ozomona, mais mama kuna azwaki eloko te. En tout cas, mama, mwana mwasi wana, nayebi ke nasepeli so alobi mama José beta sete likambo wana. Bapapa bazala mpe na balibération na makambo ya mbongo, bapapa bazala mpe bien. Akomona ye awa na Kinshasa, bato baye baye kopesa mbote, okomi kaka na bana, otika yo okolie, okotianga masanga te. Bana wana baza na nini? Papa, mwana wana ya quartier abandi apesa yo mbo, botambo na bango, yo bino bokabaka te. Bango mpe na mawa wana, na mwa soni yake moto awuti poto, ekipe epola te, omoni asombeli yo mwa eloko, yo olingi kokaba te. Yo mbongo ezala kaka juste ya yo mpe soki ozotonga, otonga ya yo, soki ozosomba mituko, biloko nyonso tokotika yango. Soki oye mpe na babokilo, zala mpe papa ya kokaba. Obimisi mpe mwa likasa boye, opesi mpe motu, motu amoniki: "Ah, nayambi mpe motu." Akoki kozongisa mpe oyo adépenser. Bandakala wana ezalaka cher, oyo bosengaka wana, babito oyo wana ezalaka cher. Motu antaba kutu koloba te. Bafumbu wana, biloko nyonso awa, mbisi ya koko ya kotya fumbu eza cher, mais yo basaleli yo repas wana misato mine, olie, olobi oyo nakei Matadi, outi kuna, oye, ozomonana te, bazoyeba te oso oleki. Kaka mwana bango ayebisaka akomi awa. Sikoyo bato bakoloba, ntango tokoloba yani na mobali na ye kuna, bakóma matata, bameli yango. Yo omoni lokola babangi yo na moyimi na yo wana. Bandeko, toyekolisa bana kokaba. Tozokolisa bana mabe. Okomona kaka papa moko, lisolo moko ngai nazoyebisa bino, bapapa akokaba ya solo bazali. Mama, papa moko azalaki, baza kobeta bacarte na baninga na ye, bazobeta bacarte na ndako na ye, bazobeta carte ya mbongo. Bato bakokoya ntongo kaka na kobeta carte wana. Papa wana, soki mama alambi, omonike bato nyonso bazomona kaka mouvement mama ye na mwa bato bazotala, bato bazotala. Omoni kaka mama akomboli, asilisi, asukoli basani, asali place wana lokola eloko eza te, biloko nyonso ekoti na kati. Papa azalaki na geste na ye. Omoni papa asali ma ah, ah, soki papa asali boye, seke ebima te. Mwasi asali comprendre na ye. Omoni ere moko papa asali, seke yaka na ndambo, tikela ngai ndambo. Bapapa miyimi, mokolo wana soki asali kaka lokola azosala, seke ekobima te. Bato baye koyebela je na ye wana. Ere moko omonaka atali mwasi na ye, abengi lokola azoloba likambo, asali lokola azonyoloka, asali signe. Papa oyo aza moyimi. Biloko ya kolia eza nini oyo oyo ozopimela mbongo wana ozoya nango na makasi na yo? Bapapa ebele bakabaka te selon éducation bazwi na baparent na bango. Okomona oza na bana mosusu, na bana na yo ozwi ya yo, otieli bango biloko na ndako, ozwi ya bato otie boye, ata sa mosusu balie bango ensemble, oye kobenga ya yo wana bolia ya botondo nyonso wana. Mwana azokota kaka na je na yo, azokota kaka na je na yo, akopimela na yo mama na ye, mpo yo nde olakisi ye. Soki oza na bana mosusu na bato baliaka ndenge wana, soki emonene baliaka ndenge wana, omoni mwana wana ayebi kopartage, kolia ye moko te. Eza na mibali mosusu toyebi ye aliaka ye moko te. Omoni kaka, oh, oh, ah, nga moko nakolia bien te. Amesani epai na bango baliaka na bato mosusu, akolia na bato. Aza omoni kaka, ah, naza kotonde, batiki kaka 5 minutes, asengi biloko wana, abandi kolia ye moko. Tala, omemi moyimi wana ti na mboka bapai. Mboka wana balobi eza na miliki, chocolat, kutu koloba te. Toyokaka kaka masolo, balobi na poto mpo na kolia faut osala régime. Yo okei kaka na moyimi wana, soki oye na eloko awa, oza kaka na moyimi ti moba mwasi na yo aye kopesa yango. Topesa émission mpo na bamosusu bakoki kozala na yango, bakufi kaka. Me bapapa, bozala bongo te. Soki bokiti na mboka oyo Congo, en tout cas bosungaka, bosunga biso bato ya Congo awa. Bosunga biso kaka na biloko te, même na prière na bino wana. Nalobaka, bandeko, biso tokomana ta ya kobondela te. Makambo eleki, olali mpe ya kokufa, me bino boza na makasi ata 10 minutes. Nzambe, sunga mboka na biso Congo, sunga bato. Motema mabe ekoti, moyimi wana ekoti mingimingi mpo na pasi. Moto akoki koya poto wana, okomona bato batondeli ye, atali mpe poche, omoni eh, abandi na moyimi wana ya makasi. Mpo na nini? Bato baleki, akopesa nani, akotika nani? Baoyo alata boye, ngai nakozwa mwa kecho wana, ngai nakozwa polo wana, ye azonga motakala kuna. Pasi eleki awa. Bosunga biso na mabondeli, bosunga biso mpe na mwa eloko. Tozotambola, me toza ya kokufa. Mboka na biso eza ya kokufa. Motema mabe ekoti na nyonso, même na nzela na bana mike. Omoni bakomi kosala, omoni mokolo ya ntoliki, bana mike na bakomo na babiloko bazokombola balabala. Sunga biso, mama na bana, sunga biso. Yo ovandi place bitekateka, mboka eza ya kokufa. Bandeko, moyimi eye makasi na ndenge bayo kokutela biso mpe okomona kaka oyo bavikisa ya koteka, baoyo ya koteka, bato bazoteka, mibali bazoteka, basi bazoteka. Motu moko te azoyeba ke oyo eza mombongo ya mobali, oyo eza mwasi. Ekomi ndenge wana, bitekateka oyo nani namona te, misala eza te. Yango ozomona, soki bayoki moto awuti poto, ayeli yo na ndako, oye kotikela ye mbasu, bakobwakela moto ya bato mbasu, yo opesi ye eloko te. Bapapa, bandeko, boliberaka biloko nyonso oyo. Boyebaki towuti na mboka moko ekomi na pasi, moyen tolobela yango eza te. Bino moko bozomona, baoyo bayaka awa bamonaka ndenge tozali. Okomona moto asali boye, azomisalisa kaka na makasi, me na kati na ye aza ya kokufa na domaine nyonso, même oyo asalaka, même oyo atekaka, même oyo asalaka nini, eza kaka bongo. Mboka na biso eza na valeur, toza nango eloko te. Yango omoni na bato ya poto wana, tokoki kokondane mingi te na biso lokoso mpe. Omoni akokoya, bato batondi, oyo akanisi apesa oyo 20, akomi kopesa ye 5. Atala oyo moyen te, atala oyo, bato bazokondakonda, pasi, maladi, koloba te, kosenga balabala mobimba. Bandeko, tosungana, tolata mawa, tosunga bato, tolongola mitema mabe, tolongola miyimi ya bomwana oyo tozalaki kopimela. Tozala mpe bamikolo. Moto mosusu azalaki moyimi na bomwana, na kimokolo akomi kokaba. Mama, nayebi ke napesi conseil na esika wana. Papa, nayebi bisika ozali, ocomprendre ke yo nde tozolobela. Na baoyo oyo bakabaka te, eza ebele. Oya omonaka famille te, oza kaka na flat, bato bayo kaka, ozongi, okokoma pe te. Mama bokilo na ye, mbula na mbula omonaka ye te, nayebi te mokolo akokufa nde oye na fleur wana oyo kolakisa bato bayeba ke oyo bokilo, me otalaka mama bato wana te. Tolata mawa. Meme kobenga bato ebele babengaka babokilo na bango te, eza kaka mafu mafu o mboka ya bana na bana te. Bokomi mikolo, bokendaka bana me bokomi mikolo, bozwa esprit ya Nzambe, tosungana. Moyimi ezali mabe. En tout cas, ya lelo yango wana moke oyo ngai nasepeli topartage na bino. Napesi mbote na baoyo nyonso balandaka biso bisika nyonso. Congo Tchek, botala yango, eza chaîne na bino, esololaka bien na makambo ya kitoko oyo ezobima, ekɔta na mitema na bino, bochange na nkombo na Yesu. Tiao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.